Ibrahim Boubacar Keïta, mokonzi ya Mali, atiki bokonzi nsima na kokangama elongo na ministre wa ye wa yambo mpe na bakonzi basusu ba mampinga mpe ba civil na maboko ma basoda batombokaki lobi loleki na Bamako. Asakoli yango na lisikulu na television nationale. Basoda ba Zambie bazali nanu na mabele ma ekolo Congo democratique, elobi mbulamatari ya etuka ya Tanganyika. Basoda bango bamonani na localite Kapanga na kilometre 4 ya Kalumba esika bazalaki yambo. Balakisi bilongi ya Zambie mpe ya RDC bakutanaki wuto le 10 kino le 14 aout eleki na Lubumbashi. Esengeli ba experts ya bikolo babale bakita o'ndelo mpo na kosukisa likambo lyango. President ya Ghana, Nana Dankwa Akufo-Addo apesi na Union africaine ndako ya secretariat ya zone ya libre-echange continentale africaine, ZLECA. President ya Ghana alobi ete mombongo kati na bikolo ba Afrika ekomema ntombwa mpe bofulukisami. Secretariat yango ekobanda misala kala te. Tibor Nagy, secretaire d'Etat adjoint ya Etats-Unis mpo na mambi ya Afrika, asakoli ete asepeli na komona ba senateurs ya ngambo ya ba republicains mpe ya ba democrates kopesa maboko na mbongwana na ekolo Congo democratique. President Felix Tshisekedi apesi losako na mokanda ya ba senateurs ya commission ya mambi ya mamboka mapaya ya Amerika mpe alaki kosala makasi na maye mandimami na Amerika.